Coucou, bonsoir, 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 bonsoir à tout le monde. Parce que on est le soir, mais bonjour, ça dépend. Na bandeko mususu oyo baza pe na tongo bakolanda video oyo. Naza wana kaka na miniti moke bandeko na ngai mpona kopesa bino vraimen esengo na yo omemela bino esengo la joie de vivre ndeko na bino mama na bino yaya na bino ya mokonzi mama na ngai ebebi oyo ebebi toyei kokumisa kaka nzambe mokonzi nzambe voilà kua toyei kokumisa papa na biso nzambe na biso ya likolo nzambe ya mfumu kimbangu oyo abateli biso banda ane oyo nyonso tu nakokoloba banda tobotama ti tokomokola lelo nzambe vraimen abateli biso yango wana naye kopesa ye vraimen matondo. Donc topesi nzambe ba merci ebele. Donc bolekisa bafeti kitoko malgré tout eh, pasi vraimen eza na mokili, malgré tout bato bazolia te, malgré tout bato bazokufa na Congo, bato baza inonde, mais toye juste koremercier tata nzambe, toye juste kopesa ye lokumu mpo ete ye alobi aza nzambe ya temps mpe ya circonstance. Na ntango oyo tozovivre oyo ezolekela biso, tokopesa toujours matondo, mais nakosouhaite vraiment en tout cas ba joyeuse fête, ba joyeux Noël, ba nouvel an. Nazosouhaite te, mais nazodéduire yango na bademini nyonso tout ya monde entier, surtout ya mboka na nga Congo. Nzambe vraiment ya lola akantela bino. Merci mami, mama Irène, ba gros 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 bisous. Je t'aime vraiment beaucoup ma sœur de Kawa. Napesi ba amoureux, ba amoureuse nyonso tout oyo balandaka ba live ya mama Irène, oyo bapartageaka, oyo basoutenaka, oyo bapriaka mpo na ye. En tout cas ba joyeuse fête na bino. Ndeko na bino ya mokonzi, na souhaite libota na nga mobimba, na souhaite bana na ngai, mobali na nga, bakoko na ngai, ma fille chérie, je t'aime. Nalingako vraiment mingi mingi mingi, na otanga komona te poso te, ba jaloux bakoyanga noir. Voilà quoi. Ah babi Shela Mokonzi, Shela Mokonzi TV nde makambo. En tout cas ba gros bisous, je vous aime tant, que Dieu vous bénisse.